mbote bande ko malandi ya émission oyo ezala katango nyonso pona ko yela bino ba sujet oyo bande ko ba pesa kabiso pona ko jwa solution na ba problème na bango oyo ezoko komela parce que balobi muta koka na mukili oyo azate émission oyo pesa ngo kombo trouve la solution balobi tango aux ana problème aux alina likamoko ezako déranger yo à travers émission on trouve la solution aux la solution na ba problème na yo parce que esa émission oyo ya pona ko sunga ba te belé ba le kana ba solution na ba problème na ba humble serviteur Ezosé William si je na biso ya moko alelo ezali été ndé komoko asina ko pesa si je na ye poto le kana un peu ko lobelé yango alobi yé moko mayele esukiye mais à travers émission on trouve la solution azana posa azwa solution na problème na ye ndeko moi si abota na un monsieur alobi totanga bakombo na bango ya mboka te mais totanga ata prénom totanga parce que mayele esukiye ndeko o ya moi si kombo na ye Judith tangu abandaki nini kokola ndenge mwana nyonso akolaka ake maternelle ake primaire ake secondaire ake humanité azwaki na ye grâce ya kokende université te eloko sa ki ete ake na université te ba parents ba ki kokufa tangu ba parents ba ye kokufa atikala ki ye na ndeko na ye ya mobali telaka kandenge makama ngondenge zalaka tango ba para bazate okino vanda ndaka tata mwasi ndakwa noko soki otombe na banoko moko ya mabe otombe na tante moko ya mabe otombe na basi ya noko ya mabe to mobali ya tata mwasi ya mabe zalaka toujours pasi ndeko na biso oyo Judith baki ko kende na ndaku ya noko na bango tango baki na ndaku ya noko na bango mwasi ya noko na bango banaki ko maltraiter bango na ko maltraiter na ko maltraiter soka pe se rapport pa noko noko antimarate eye ko sala ete aye ko bima baki mina ndekone ya mobali na ko kima wana abandi via ko senga via ko senga bazola na ndaku oye silate na meki un peu kozonga sima parce que abeti li solo banga bali pena tango azaki moi na ash moko ya muke peti ndenge lelo a pousana komi maman réalité oyo komeli siko yo ndenge ezali ko déranger foyer na ye pour le moment ndeko oyo ba komi oto bien ka ba faiseur tango ba komi ba faiseur a komi kote ka mai po ale sa ndeko ne a mobali na ko teka bongo na ko singa singa noko na bango aye ko zongisa ye na ndaku na ndeko na ye tango ba ye ko zonga mwana ya mwasi ya noko na bango aye ko viole la fille na kombo ya Judith lokola noko deja azayaki ndenga explika bi noko aba nous tenons que l'oba en dimanche naïe tiens nous que la moisson naïe c'est comme ici nous que babalaki qu'on utilise yé to qui ma qui mais nous que à mon avis on a balabala zone sous nanda kuko zone awana moi ne moi si à nous qu'on a vu sous aye ko violenga tant aye ko violenga yé naki koko manazemi naki na ko banga pour na meki un peu koye bisatada moi si likam oyo moi na naïe à salim kaka na courage petit frère nanga akoye bisano ba no kondenge za bongo yaya ndenge zo mona ye santé zo dérangé ye mwana ya tante a viola ki ye noko abi kwa atuni mwana abengispe mosti na vanti wana a wanga besa ko sala mwasa noko apuye mwana na ye alobi mwana nga jamais ko sa buzo ba oyo abi ndenge za bongo bokoseli mwana ye ya mwasi na ngai makambu bokende
bazon susuvi ya balabala nzamba la kate kaka na kutambo atambo atambola bango ba kokutana apusani akomi na HOP esengeli moto a bala pour le moment azana 29 ans petit frère na ye azalina 22 ans et que ça l'a été ne ko mwasi a komi na zemi tanga komi na zemi kaka baninga na bango o babateka kaka mai wana yona ash na yo o mwana mukie oyo obota ndenge za bongo esengeli olongo la zemi oyo ye pena na ignorance wana akeyi baninga bango moko basele tintang akeyi balongo li zemi na kolongo la zemi et que ça a été une des complications dans la matrice, une des complications dans la trompe, la catille, la trompe. Donc, TRP a bombé la Yendeko et la catille, la trompe. Et puis, c'est ça. Baninga na ye. Ndeko na biso, à mon nom, non, c'est mes bimé na yango. A yo koutana un monsieur. Monsieur Wana, Azana Nanda kuna ye, Aza. Na vie na ye moi ya bien comme on a aimé c'est Fabrice et que ça là que ye ko linga ye azuyé na ndeko na ya chebona nda kuna ye abandi pe akum ko tunda ye ba question abina ko funa bala yo singa bala on na ko ya mbongo na yo abino ko na nga ba ke procédure ya mariage ka ndenge za abali ye vraiment officiellement nde kona bisun tolo baboye azobo tate libala na ye ezokende na kokufa eloko nini esali kendo na biso aya ko lela na emission o trouve la solution alobi ete ayeba ki te que bakata ki ye ba trompe baninga na ye bayisa ka petit frère na ye que y a na bino ngeza bongo bakati ba trompe petit frère pa na ko comprendre ko ba trompe ngoza nini ba atanga tuni bango ba ngeza bongo akobota lisusu te le banza masela yengolo petit frère tanga moni que e ko na ba tamaro bo ya ya na bango ba komi ko mina on seye na famo ba na ye ba komi ko torturer même ben na ye pe na ibande ba ki ko comprendre mais comme na tamoko mo ba li pe a komi la décision moko boye ya ma b petit frère c'est la bonne vérité ya oyebitangu ton ay koko la tangu ozwa kizemi ya mwana ya tata mwasi mwasi ya noko tangu na kolongola bak na kolongola ne complica kio bakakata ko ba trompe ko bota le susuti abi quoi tanga moni torture le ki ayo sa mon bay na ye vérité que na longola kazemi parce que na vie a passé na ba kité na na ko en charge oyo ba ninga non tout ta mai ba sanga tsinsang na lo lo nga zemi ba bomela nga ete ba katinga ba trompe petit frère na nga imutu tanga moni makambo no passé ayo bi sanga vérité ki ba katanga ba trompe bana muta pesa ngo nzambi nzambi ko sa pe ngolu mal ko katanga ba trompe na bota Mobali a comprendre qu'il n'est malgré à Silika qui malgré à l'obaki pour n'y bande sa gnaïté en dima qui n'est malgré qu'au ventre mais tamoko bo et comment n'a tamoko bo mobali et comment qui vraiment non n'est pas bo et mobali a se décidé été à tika yé à kenokoluka moi si mon sousso yango a yé et panabiso aye pana bino bandeko oyo bozali ba abonné à Congo Mika TV onyonso bokoyoka sujet oyo bolekana ko pesa ba commentaire na bino ba réaction na bino ba commentaire ndeko mwasi oyo asala nini ndeko mwasi oyo asala nini pe mobali na ye a metenir kaka decision na ye wana ke akende ko botana mwasi mususu libanda Naibike ba abonné à Congo Mika TV
batu nyonso oyo bakolanda émission oyo bozaka batu mayele batu oyo bozana ba experience na manda kama bala bozana ba experience na vie amoureuse boko pesa vraiment solution moko oyo kosunga ndeko oyo na foyer na madame Judith na mobali na ye libala na bango ezonga malamu malgré moi si batron bakata menzambe akoko sape ngolu ndeko moi si oyo asimba bana po ofingama elik esila ndeko moi si azonga ki lisusu epa noko abinoko lelo vinange baby pona mwana ya mwasi na yo nga libala nange elingi ekufa bala nga elingi ekufa na sala nini na tika libala na zonga na boma libala yango aye pana bino bosunga ye abo mane libala to asala nini. Merci na bino sobo daka branché émission otobaka zali Rebecca Asika trouve la solution. Vous avez un problème moko boye e komela yo au partage on a batouté. Vous avez un numéro oyo zali affiché na chaîne na biso YouTube ya kune to ozali banda ko benga directement ko zwa to ko kaliso na yo to ko lekisa yango so pe to tanga pe non na yo prenons pe poste na to ko tanga so pe to tanga kaka prenons na to tanga prenons na yo po batu mususu baye bate kizali yo pesa ba si jeune na yo pesa makambo e komeli to ko beta yango po la solution. Vous abonnez massivement, vous serez jamais déçu. Naibi que vous avez battu ma yele makasi ndenge bozui li solo oyo na commenter bo beaucoup sa réaction na bino boko sala etende ko na biso azwa vraiment solution na ba problème na fin. Et quant à moi, je vous dis bye bye.